Bonjour bandeko na ngai, lelo toza na recette na biso mosusu tozo kokotisa bokoko. Lelo tozolamba su bokoko na biso. Nazopesa bino merci na bao nyonso boza kosabone na chaîne na ngai ya YouTube Odette Loboko. Nzambe alola amona bino. Mbika oyo naza kolamba eza bokoko. Mbika na biso yango oyo. Tozomona mbika na biso yango oyo na kolamba. Oyo eza mbisi na biso. Oyo ezali kosakosa na biso, crevette ya mike ba oyo bayebi yango na kombo ya kosakosa te, eza crevette ya mike. Oyo eza tomate na biso. Oyo toza nango matungulu na biso. Oyo ezali pilipili na biso tokotia, toza na ai, toza na ndembi. Recette na biso ya lelo yango oyo mama Odette Loboko. Wana nina badofi na mbika mo natie pilipili, natie ai, natie matungulu, ndenge tolambaka, natie ndembi. Ndenge tosalaka mbika. Ngoyo tosala mpona fina mbika na biso. Nazo tuta ngo pona soki ozwi yango ka mbala moko otie na nzungu ekoma potopoto. Nde tosalaka boye sikombo ebimaka mbuma lokola kendi yango tofinaka boye. Nazofinaka omona ti omona ebimisi mafuta komisa ntango olamba yango ekangami babulbulu. Wana nde ndenge na mbika yango wana. Soki ozwi yango ka ndenge ezali poussière otie na nzungu ekoma potopoto. Yango totiaka yango na eboka ofini ebimisi mafuta alotia yango na nzungu sikoyo ya kolamba omona yango esali bambuma. Mosusu mpe ezaka baniki yango bien te omona eza mbuma e baniki yango efo otuta yango akomona ekomi potopoto bien etango kolamba yango ebima mpe bien. Ntango ozofina otiango mwa mungwa mpona ekota mungwa mpo mbika nde eza boye. Soki otie mungwa te la ekotoka ezala na mungwa te. Otiango mwa mungwa mwa mokie mpo ndenge ofini yango ntango ekanga babulbulu ezala na mungwa nango deya na kati. Otieka mungwa mokie eza nango ebele te, otieka mungwa na biso boye. Ozofina yango nasi bomoni mbika na biso mingi echange, ezalaki pembe echange ekomi bon. Ntango okameti yango na moto ntango etoka ezali mbuma mbika na biso. Kosakosa na biso yango oyo eza ba crevette ya mike yango totie ndambo mpona ofina yango ekangama na mbika la esala mbuma ezala na kosakosa lokala. Kata yango boye po ebela na bamizere.
nde esufe wumela tozosala ata 1 heure de temps ya kotoka apres totali susu pe ebeli mbika ewumelaka na moto ava totia batomate nyonso po mbika ebela mpenza po mbika ebeli nsima nde totia batomate bambisi biloko nyonso pour le moment totika yango na ndoi mpona wana totiaki esili totie mbisi po ebela sikoyo totia sumai mosusu biso yango tokalingaki yango mpo ebela mwa moke po ntango tokotia ewumela mpenza te totika yango susu etoka apres tozolakisa bino ndenge ebela mbika na biso yango nasi bozomona tokataki yango bamboma yango presque mosuka mbika na biso yango eloko na mila bino yango mbika tolakisa bino nde tobandaki sikoyo ebeli